sur place on a mbuto lobi Afrique c'est la biso c'est la Congo est-ce que Congo est comme une place oyo et que autant ça fait les rapports africains liboso mais mbuto lobi na molimo Congo la lipo na ko bikisa ba indo na molimo to ça na bango mebele mais entre bango na bango mbilinga baso ko bunda ba yoka na kate ko swana de ce que moni muto kuna leki na télévision ba no finga ko muto ko kuna zongi boye soko yo pre oyo lobi ki bazali pre ko kamba Afrika ya na modele ya makambo bazo sala wana na kati ya banzela ya ba itanomine na media customer ki mutu oya bandi so lobi longi na Congo longi zali papa ni mwanda semi oya bandi makambo ya kotea ba yindo kumba fumuki mbango ngeta metango papa ni mwanda sema yeye ko corriger le kwana oya ko défendre l'identité propre ya fumuki mbango non il n'a rien à voir avec Jésus Christ soko moni que fumuki mbango zo tina batindami tona ndakisa na église kimbangi ne bolobi wana église kimbangi papa diangenda ye moko alobaki na soirée ça va bien que awale na zota sabino boye bake bakolo kimbangiste bazan libanda so ni mwana semi ana liage funguma monte boye funguma ya kina unité ya zona séparation ya Congo bambuta nyonso biso loko ya na mutuya ya koyebeke balongola biso bat na ngambo ya Yesu bazo na ngambo ya boyini alors bino sika sikoyo oboye na message amu awa na Europe. Est-ce que vous savez la peine musala ngo est-ce que vous comprenez ko vendre sa musala ngo ndingi pesa mambuta kuna mamboka naso basala ki musala yango ngele kwa mbemu na komba mboje na biso na balandi Kenzila TV. Alors ndeka tuloba to kutambula peuple Congo bana ekolo Congo bozala bien informé na makambo oyo boyebi te boyeba yango yango to lokela ka bino bato oyo bazala ba information ya solo les tolobika ke non vutuka papa ngwa vidi la to moto mo yindo sengile na yo ozonga place obungela ki pozo nzela ya solo lelo to yambili bino mbuta na biso mbuta nensilulu azali moko ya batambusi ya lesanga ya vuvamu awa na kati ya France mais d'abord to senga na ye a se représenter pas la bino matondo mbuta mopanzi sango na kopesa biso maloba ingeta biso tali tata nemtsili mo pepe oyo to tamsa sango amsa biko baindo nde yango kolandele tumba ote nango de lokola boye pato limbola bino lo lenge ne tumesenga ke tsalela lo lenge ne singa to za rapote lokola mokili to bazo Afrique zo zela kaka Congo pona ebino tina to yaka pona ko limbola maso iyona mato muto lobele ko mo mutu ya Afrique zo zela kaka c'est la Congo. Tout le monde a vu le président du Parlement il y a Côte d'Ivoire, le Black et non, Afrique c'est la Congo. Afrique c'est la Congo. Mais quand il a dit ça, il y a Afrique. Il y a président conscient que l'Afrique c'est la Congo. Pour autant, la Congolais, l'Angola, l'Angola, Moupaya, l'Angola ennemi, qui n'a pas préservé la même chose. Donc ils ont bilinga sur place on a mbuto lobi Afrique c'est la biso c'est la Congo est-ce que Congo est comme une place oyo et que autant ça fait les rapports africains liboso matondo nguta na pesa biso maloba pena otala ke soto lobi ke Afrique c'est la Congo bien botuni soki Congo yali prêt pour l'état de Afrique ne botuna botuni donc ouais na wali kia tamba otonga ndako ba banda mukolo moko te bani fondation mala moko comme na élévation ingeta Congo ndia muté otamu Afrique lokola soki to landi mai mfundimbango aloba na tozona été na mfundimbango alobaki aye ko bikisa Congo pe Afrika mobimba pona nini balobaki aye ko bikisa Congo pe Afrika mobimba lokola bani na Congo elingo baki Congo pe mutu osani ne ko bikisa Afrique mobimba ndia mwala kumaki Congo na eleko oyo en tout cas il est prêt na molimo pona ko bikisa bayindo mais na mosuni yango ne kokoso ezopesa yango wana mato même buto olobi na molimo Congo na lipe pona ko bikisa bayindo na molimo mais omona ke na kati ya bankombo ezokamba molimo ya Congo tolo bana tolo ngwana ba église oyo ba paya oyo tozana ngokuna tolo ba église lokola ba église de oyo biso ba bokoko na biso tozali na vuvamu tozali na BDK Mudia Congo tozali na ACR ya papa menga tozali na Tekavel ya papa la biso Nzuzingoi tozali na bankombe bele mais entre bango na bango bilinga bazoko bunda ba yoka na kate ko sona
de ce que omoni moto kuna leki na télévision anofika komuta koto kuna zongi boye sokoyo pre oyo lobiki bazali pre ya kokamba Afrika ya na modele ya makambo bazosala wana na kati ya banzela ya ba etanomine na media matondo mbuta mpanisa mpona mpesa biso mutu na iye wana yango tokolimbola boye ta toyebiki na molimo toza déjà prêt pamba te etumba oyo tozobunda na kolikia so totali baétape tozana ingasa étape ya mfumu nkusu étape ya mfumu nkusu oyo aleki abandaki na religion na kolikia bolanda na bitando nyonso motu moko alongaki na religion apesaki argument na religion ki ali religion ya biso azalaki te parce que ba religion ezalaki importé tolingo na religion te na politique bomona sikoyo tokoti na ete na technologie lokola bilemo misato ezalaki yango wana alors na watala ke désordre bomona obino bolobiki désordre spirituel ingeta eseleki ezala bongo pourquoi parce que mfumu ngimbango alobelaki yango malamu ke na période oyo longi ya koya désordre spirituel s'installe na Congo omoni Congo tellement qu'il y a les bases il y a résurrection Afrique mobimba il y a omoni peut même Congo bamemi toutes les désordres il y a inconscience il y a peuple congolais na kati ya Congo kaka yango omoni ke lelo yo soki toko bokomona makoko so iwana yali normal ke ba désordre spirituel il faut ezala lolenge mwana na désordre politique il faut ezala soki yango ezate mfumu kusa hotel mate po atangisa biso ba oyo toye na sima na bango oyo bango batangisi tokoya pete pona to limola yango matondo to éviter so to le buter na bilo to la na image wana oyo makamudu lo ba awa kino mfumu ngimbango lo baki mutu moyindo akukuta na ba désordre ya bakambina na époque oyo tozali bobo semi love tela fi image wana bolimbi simbuta ya mutoko tela kata image ya wana toko bakisa mwa mubimba mwa ba extrait ya image wana comme ça pour tamba Holanda wana na malamu to bana no yambo image wana yali maloba o mfumu kimbango alobaka o ba interpréter na lokoso pembe o bazaki ba kanje na boloko alobi boye ke mfumu kimbango ye ayaki pona ko bikisa Congo pe race noire mobeto moindo nyonso wa ya no poso moindo alors na biloko koya motangisi to longi akoya pona atangisa baindo yambo kwa tulendo akoya alors lelo so to loba nini to loba boye soki mfumu ngimbango pesaki bilaka iwana longi oya koya awena critère nini na ezaleli nini ya kolongo ya kokabula baindo to ya kosangisa baindo mfumu ngimbango yelaki soka yaki na pla obikisa congolais est-ce que awena bizala kokabula ba congolais bango moko to ayena bizala kosangisa ba congolais bazana sika moko wana et on montre que c'est à tirer attention dans maloba mfumu ngimbango tant le baké suivre pour le peuple Congo et peuple noir tout entier sans exception. C'est-à-dire peuple Congo na yambo ala obligé faut longo temps koya il faut sangisa ba congolais na nyonso ba ngo wana sangisa bango customer ki mutu oya bandi so to longi na Congo longi zali papa ni mwanda semi oya bandi makambo oya kotaya ba yindo komba fumu kimbango ngeta so to lobi église na so église kimbangi se oye botama liboso mais bango bazalaki motinde me Yesu Kristo na Afrika. Maintenant mon papa ni mwanda sema yeye corriger le wana oye ko défendre l'identité propre ya fumu kimbango que non il n'a rien à voir avec Jésus-Christ. Alors yo so ko zo ba so longi fa ayaki papa mkusu mais papa so ya kuti déjà mbutana ye ya na ye ni mwanda sema sala damu sala wana matondo muta ya vraiment mutu mo kitoko to likia soki mbutane mwanda ntsemi asalaki mosala yango o mfumu ngimbango ne apeselaki et bon mfumu kusa olinga ila mosala nini soki lelo yo bandeko to tanga bakombona basaki mosala yango bon soki to ila mosala nini na soko moni que mfumu ngimbango azotina batindami tolandakisa na église kimbangi nde bolobi wana église kimbangi papa diangenda ye moko alobaki na soirée abisa bango bien que awa lelo nazotalisa bino boyeba ke bakolo kimbangiste baza na libanda neto boyebisi extrait wana boyoka na bokoyoka yango ezali bakolo kimbangi baza na libanda na minute lazo bana bino baza na ba hotel baza na ba bar baza na bisika
mais mokolo bango bakoya na kolika bokima esika wana effectivement ekozalaka mpe mokolo yango ezali oyo ke obata babike nkwatule boye ya nkwatule ndenge kozala ekozala nde mwa akanda ekofusione biloko ya nyonso ozomona yango moni ke ntango bokotya extrait tosengaki tobakini tokatala mwa moke ntango bokotya oyo bokolanda munde na interprete yango ke bozongi ya nkwatulendo ekozala nde biso tozomibeta to tenga aza kwatulendo bengaya te kwatulendo obia motangisi to longi bakoyebaka ye na lolenge oyo longi aza kotangisela ndakisa elongi akozala jamais mokaboli elongi akozala jamais moyini ya place on a le j'ai le rôle en bout de so papa ni mwana sema senga la séparation Congo il sa longi te na bien mfumu kimba on ta bike na ye na sangisa na ye na ko bikisa Congo ta yo commencer la séparation à Congo est-ce que vous avez la ligne za mfumu kimba c'est-à-dire que biso to lebite ka za longi te mais moina sosola ki tango mfumu kimba objectif to bit na ezali ya ko sangisa congolais pe ko sangisa ba bayini mais yo soko yena koma mfumu kimbango obana ko panza ba congolais nanu je ne sais pas soko za na ka da ligne za mfumu kimbango bon depuis na mbuta national nsilulu donc il faut aller papa na biso ne mwana semi na liage ya mfumu kimbango te pour y fondement ya na unité ya zone na séparation à Congo bon si ka soko papa menga tolobi boye bambuta nyonso biso loko ya na mutuya ya koyebeke balongola biso bato na ngambo ya Yesu bazo na ngambo ya boyindo tolandi otanga mutuya yango wana sadi ndeko kozala pa mbuta munembo na nsemi ala pa mbuta nemenga ala pa nani pa ya nani l'essentiel que ndeko wana bazungu bazokamba balongola ke Yesu muto ala motindami ya bayindo balongola ke Yesu ndatina mfumu kimba l'essentiel pour le kola mfumu kimba le baki envoyer mo des ordres spirituels vont s'installer mais après wana ordre kokota to yebi ke suka bako vutuka balinga te vutuka wana mpambo ovidila zonge siko bungelaki pona ngo ligne obligatoire du fait que le christianisme aussi zongi déjà du fait que le islam au communauté na ensemble la question islam te ba ensemble na ngasuté c'est-à-dire aussi vutuki c'est ça qu'on appelle vutuka donc vutuka zali teko ko vous avez la volonté vutuka c'est-à-dire que au tiki bizali ba yako imposer biso au côté na bizali na biso boyindo c'est ce qu'on appelle vutuka bon maintenant donc bo bino moko bo sala examen de conscience bino moko bo tirer positif na négativité donc biso tozaka wana pona kotalisa bino biso tozaka wana pona kopesa bino ba message tozaka wana pona kotalisa bino ko via bila bino batolo ba papa ambuta na so ambuta na nsilulu baleka batalisa bino lelo to moni que non alaki si différence entre nani o azana ndela ya mfumu kimbangu nani o azana lebana ndela ya mfumu kimbangu ngana yo jeter makamutu oyo mbuta na nsilulu azo ko loba zo ko snika ka yemoko zo ko ngashika ka yemoko mbuta na nsilulu tokomona ke banda kibokoko ebandi kozwa en pleine Europe banda oyo bato bakongo belela nkombo ya mfumu kimbangu tokokendela na banzela ya 10 ans na Europe tokomona ke bambuta na biso kuna mpenza basali misala minene okomona banja na soko ke na vamo papa kusu azo assemblée plus de 100 000 personnes o bazo nimela ye o bazo landa ye OK bazo nimela mfumu kimbangu bani bla mfumu kimbangu na nzela na ye voilà ils appellent la même chose pe et pas ya papa la biso menga na matadi ngamona avec la matadi na monaki et tout partout dans Angola ti de côté à sud à côté déjà on a vu papa la son ne mondasemi pas comme belé alors bino sika oyo oboye na message amu awa na Europe est-ce que vous savez la penya musala ngo est-ce que vous ko penya ko vanda sa musala ngo ndiki penya bambuta kuna mamboka na so basala ki musala yango mato ba usala musala ngo mato na mbuta to liki ya soki musala salama yite na ko to sa non d'extra ya le 4 janvier le kaki na Afrique du Nord donc c'est à la section extrêmement il y a le 4 janvier la totalisaki de quoi on est capable que faut vraiment islam cesali ezali kotanga ezali na musama mfumu ba peso tanga sabayini
Alors, le 4 janvier, il y a là qui Mokolo Oyo et Tombaka, je crois, c'est Tombo Santé, un jeudi ou bien mercredi. Un jeudi ou bien vendredi, c'est Tombo Santé, il y a 1900. 2019. 2018. C'est Tombo Santé. 2018, c'est Tombo Santé, mais tu as en 2018. Voilà, non. La carte au Sangani, il y a le 4 janvier. La relique a tout qui na Arc de Triomphe. Arc de Triomphe, il y a le Boyebi. Et c'est comme un bon bami. C'est comme un bon bami Kakawana. Bon bami, la soda impoli. Auto limbo. Il y a un bâtiment de la soda dans les tours. Et c'est parce que la bisou, la soda bâtiment dans les tours. Allez, tu vas faire une formation. Attends, formation, il faut pas y avoir un outil mboka nini. Azali nini. Azali nani. Ndaba otie, ozoe ba tena liboke mo boye ba tino wetu. Boni tangu ba ye. Ba uti Afrique. Ba uti. Ba uti na Sénégal. Ndaba ba sa Sénégal. Ndaba ka mola biso. A uti ko ba za Congolais. Ndaba ka mola biso. Sazo ba tiso de matete. Lokola ba longi biso de kufi. To ko be nkoni. Na ebite ba be ba soda nkoni, ba be nga muté nkoni. Bakobeka lolenge nini enkoni. Pourtant moto yo otindi ake kokufa akozala enkoni jamais parce que oidentifie ki avant kende tant oidentifie ke awuti na mboka boye atotine tumba boye totipe tuna axe boye na angle boye on doit kufa kuna bika comme enkoni parce que éviter le boutin français éviter on me mettra que le 4 janvier place on a parlé de l'exaké ba koko na so ba soki makila place wana pour avoir benga ko enkoni bata be enkoni te. Donc, il y a un peu de choses qui sont téléminées, les coups sont téléminées. Réaction dans le monde, on a des bandas. Et les coups, on a des gens qui ont des maisons de la on a des images, on a des choses pour la musique, on a des talents, on va le bal. Bazo bango tout en est l'accent à l'autre. Babi c'est la toute première fois. Maman a maison mata na seconde. Tu es pas étonné de l'eau de mon vie. Est-ce que bango bacha moté? L'accent na pesca kawana. Le point est allé par un bossala qui ça dire bisoté mais mokila molimo maeba comme pour inventer. Parce que bango baza mandobit. Tout la nature. Nature na c'est la c'est pas la vidéo qu'on appelle la Congo, mais comment fait dit ici? Comment dit na mai qui va bazangi to on a plus de 100 000 personnes bazangi matako. Attends, tu vois qu'il y a comment ba na mai to prévenir qui va. To prévenir qui va parce que vous tirez attention te. Tant faut mon cousin le papier que tant mon boko ça le sambo na komba Yesu. Nous boko ça na eleko to zali, boko ça comme na komba Yesu. Bozo itumana bozo pe mbana na bi. Na mutuna mona sana mbuka kuna yo fumukusu oyo moi je respecte beaucoup ona yo la mingi na nzela na ye fumukusu kuna yo uzuche na badimension nini kuna na kaka fumukusu ozi na badimension nini spirituelle oto na yaki ba koloni bazali yo so uzuche na dimension nini na boli ka tango yo ke ba koloni bazali yo ba koloni ba manu ke beta mbunda kola bina voilà donc fumukusu ana na degré supérieur. On ne peut pas faire pour ça, on va bakolo. Na oli ba basa ki bakolo na. So ba bakolo, ba ba l'acceptation ki bakolo pe yango. Mais on ça y a la minute oyo fumukusu yenta azan to disi azan devant to disi on peut dire ça donc njela na biso ba yini. Ingeta za bongo pamba te toto landa na extrait oto wachawana. Oyo ya bilaka mfumuta na lebaki. Pour identifier un film qui il faut un objectif qui et leur objectif en film ces années. Il y a un Kabola Bain, tu as un Bixabaï. Il y a un Kabola Bakomole, tu as un Sansa Bakomole. Mais tant que vous avez le biquet, non, l'on y a Koya. À Kolanda, même madame, un film qui m'a. Si c'est un film qui m'a, ce qui va plus tenir sur le même souci, mais ce bazar la même souci, le point yo fumukusu ye azoko joueur incarnation incarnation ya fumukima voilà o mata okita pambate nyonso ya olobate na média que après fumukima ya fumukusu
Oseba kifungu sa bota masana nkamba eh. Matondo mingi. Oseba ke incarnation véritable incarnation omukilebi. Omukilebi obeba azo mona na ba vision azo mona na doki. On pense ki azo chancer bilongi ele mo possible ele mo azo ni a veste. Oseba ka za chana nkamba. Obi makamazolo ba obi c'est très dangereux. Matondo to eta sabino boya. Comment tant to le baka to chama na monoko te. Tatu ba to chama na monoko te. Mfumu kimbango ndinga zawana. Akoke chama la tête no veste. Tout on bagam mfumu ya kusima pe bido tangisa. Ba le bien nakata discours nakata ba bikeno. Ba ko simba Bible, ba ko tanga Bible pona ba tala mai mundela ko kosa biso. Mais ce temps ba église kimba isa tangisa ka Bible. À démontrer comment de te démontrer comment c'est ça la différence. C'est-à-dire que au temps ça monte tout ça ndakisa nakata ya Bible ba bikeno to na Adam na Eve ndakisa C'est ça. mais tant que na Adam na Eve ceux qui toquent na géologie ceux qui vous parlez en français géologie bien sûr Le pas na tout ça va Congo. tout de tali et landé il y a Adam Eve na Caïn Abel les bandés on dit que parce que nous avons c'est soi-disant Adam na Eve C'est ça. Adam na Eve abuti Caïn Abel C'est ça. tant abuti Caïn Abel Abel abomi ndekone Caïn C'est ça. non Caïn abomi ndekone Abel par exemple soi-disant nzambe o bango batangisa biso amonaka partout il est omniscient omniprésent Ndingezali. mais tango Caïn azwaki nzete kwa boma Abel nzambe wana monaki neti preuve année Ça que intervention de. mais preuve année d'abord avant de biquer tant de senga tant fungusa bakene baya batanga ndeto tangi ba ko découvrir nyonso na kati pourquoi parce que na kati ya tanu na bilo ngongeza ka muke moi te démontrer no c'est ça la kati na moi c'est to baké Caïn mutazwaki likanisi soit disant et ba bunda nzambe na bango libonza Le bon ça va. Caïn azuli likanisi wana non Abel pardon azuli likanisi wana ba bunda nzambe na bango libonza Caïn pas azuli andimi yango lokola Caïn alali mobokoli molon bilanga mosusu mobole ba nini ba bibwele alors nakolia ndunda nakolia mesuni na sala yango nzambe te Jamais. nakobokola bibwele nakolona ndunda na pesa mayele wala nzambe te Jamais. mais boni ekoma na tour mabonzi ya libonza ya nzambe Caïn apesa ndunda yawe na bango boye Abel apesa musuni makila ya ndime keti epa na nini so d'après vous où ya provoquer que Caïn aboma Abel na provoquer ka na tina aboma Abel ya nzamba ngote Zali pose que alasaki bolingo na yepa ya mutu bongo. yango monike lo lenge moko milimo oyo wana lokwa ba docteur na Congo on saka milimo ya bolinga bino pe ezali po yango de kamba Congo yango pe kamba Afrique mato Soko mbuta nazongi na mutu na ngai. Tumundi bambuta na biso kuna basana bolingo tante bango na bango. Bazo wela pouvoir. Mais na yebe ko remarquer bino be awa tozana pena ba quelques mbuta o batelami ope bazo laka kuma fungi bango. Ope bazo la mayangani na ndengi na bango. nende banane To ya puta ba kombote. ngeta Zo prendre. Mais au moment entre bino na bino bolingo za la kate. En fait ce que le biké bolingo za la kate elle est trop dur na koliki atango tata botaka bana wana bana somisa mine non mibale na chaque mwana ana ezali naye donc mwana moko okozala bana misato mine tozala bana mine bana mine bakozala motema moko te bango nyonso elingi koloba nini baza bilemo ndenge moko te C'est ça. eza te baza bayokanaka te bilemo yango yali yango te lokola baza bilembo moko te elingi koloba te bayokanaka te mais bilemo ne muteka boli bango C'est ça. alors na kwa bitano ndakisa muke wana mwana na bala mine bo ngana ko tester wata na bandako même opération au sala wana mwana wa liboso pesa par exemple 5 € qu'est-ce qu'on a baguette mo yelanga aka so baguette ayenango yo observer pour signer baguette moko mais c'est combien 5 €. Pour baguette moko ça 5 € te yana 75 centimes.
akoya apesa baguette tantôt mbongo atikali na poche akende kosakana akende kosakana te basala exprès pas attention papa kosenga papa kosenga te atiki le kuna pe même 5 euros pesa ko ami balé qu'est-ce qu'on a baguette o pe ami balé qui a son baguette aye o papa na zawena na we mbongo iko na nzela e bika ka mwana moye moko kaka yemoka ya misatu bapesa même 5 euros kaka wana aka son baguette aye na mbongo aye na baguette papa baguette amona mbongo na ngolo papa zo kotala ya mina ye akeso ba baguette na mbongo eye na mote c'est ça siko na wana tata moboti ndi aza wana na bana wana nyonso soka linga bombisa mboto alinga tina mutu kekezo anga nyongo to kezo mbongo na bank autinda na o ya kile chasse esina tango le biwana tango o aye na mbongo wana apesi papa na bango musizo kwa babomba mbongo c'est pas c'est pas na mona ko wana parce que na été est-ce que bakeno bayo kana te pona bongo te c'est baza bana mais lokola bilembo ya lolenge moko te bilembo na obalisa bango te zomona mais pour la bilembo ne balisa na bango il faut bango bazonga ba revenir na ndeko na bango oya so batindi aya kozongisa rapport ndenge sele so batindi akosaka te sawa muta selon yo demande ça l'intervention moko pe au niveau na bokebi na boyebi surtout na sagesse donc na nduenga donc c'est ce que selon yo donc ndenge kozo tambusa lingomba ya biso ya okoko ya lingomba na biso ya race noire et bakoko na biso poza belé tozali na vuvamu tozali na aseka tozali na India Congo tozali na Ketaveli toya bene babuta mosusu pe bazana na banzela ko bazolanda donc bila en Europe c'est un positif en fait bila na Europe pour le baquet na miko na biso donc on est toujours tomba et on va ne connaître pas le Congo en fumikimbango ya ko approcher bango ya ko yeba bita mfumimbango za vini de baki c'est ça cause les années on va voir on fait la kito on va kandela ki azomona parce que les autres ont extrait bande ko ba combattant bazo ke na marche parce qu'il faut mfumikimbango mais c'est tant ba yiki mfumimbango ali tranquillisant ali musangisi eta bazo ke na marche ta boke bunde est-ce que mfumimbango va atina fa boke bunde ta bosi photo wana so monte ke ba yiki son so yo conseil sur la combattre pas dans le modèle non ya mata lobi ya mon ke mi ko le kaka na sala conférence na baisé tous les combattants le 22 le 28 juillet année oyo là si vous allez non vous allez été mais là on est d'accord donc il y a là qui va combattre surtout ben saki moto limbo la bango ya ki pa vita cause les alaki ni les alaki ni les alaki positif et négatif en tout cas je te dire que merci après on a intervenu voilà ça dit ceux qui combattants azaï conscience té là ça l'interview mais tant ça l'interview à comprendre de l'eau moko mais l'eau que bomba comme ces années donc le baquet baso sur la moitié baso on le connaît les gens moko boy vraiment baso sur la moitié et on me ko les gars la tête ça vont habiter là obi lelo mfumikimbangu article sur ba piste belé OK Congolais aux milliardaires soit millionnaire kaka asala ça dans millionnaire mais Congolais mi bina été et le voilà buta le expliquer on est voilà tout dans la carte de Kinshasa non est-ce que vous avez si vous manquez Congolais na carte de Kinshasa ko futa taxe mais ba comment futa est-ce que vous avez si que Congolais na carte de Kinshasa ba ko kozanga mbongo ya neti ya ba ni budget ba quel Congo luka baza na moté pourquoi parce que ba mi yebina ba moté tu peux na yo soko ba zo rondeni bon voilà ma bombe na kati to ça l'émission to ezala esprit de problème ngambo oyo ya moni na leko boli misimuta to le bagbo yeke mboka Congo Congolais akofuta net bazam zan ngo za dabonde za wande na kutakete maman azoteka na zan akoteka na pona sentiment koteka mais ana kozana na posa teke afuta moi meilleur pour ba bongisi les zan parce que mboko za ngo déjà mboko za ngo déjà do ya ke ka kokisa posa ka no et là on va tata na $100 ko tata na $10 donc et pas à perdre le mo côté pourquoi parce que tant on comprendre l'importance de ça de non
donc yo soko mpona yo ozosala appel ke non bato tu oyo bazali na mokristo na nzela wana bakite baya mpa na bino wana ya dia obligatoire pamba te preuve ane kozala na ngambo yango bazaleli ta ndenge toza ndenge bazali ozomona kozala na ngambo yango bazali ta ndenge bazali kotala baoyo nyonso bazokamba bango bakendaka etonga moko oyo nyonso bazokamba bango bazali bachrétien oyo bazokuta kuna oyo batangi mpe na baekole wana nyonso preuve ane résultat nango eza nini bango moko bayebi na kota balanda mikolo elekaka le premier mokambi na bango ya catholique afindi bandeko na ye moko bamediocre mbana oye moko atangisi mpo baministre nyonso bachef d'état nyonso mosusu baza na mboka na biso bauti na ekolo parce que ntango moto azali fai ofingi ye médiocre cetadire na yo moto eza médiocre po yo moto otangisaki voilà cetadire ke bazosala biloko mosusu oza conscient nango te epreuve ane leki médiocrité oyo toye tolobi ke non olongwa po ntango eza dia médiocre bazofinga médiocre cetadire ke alakisaki bino nzela malamu ntango moto alakisi nzela malamu te ye mo moto atangisi afingi yo so médiocre ese nayebi te soki okesi na ekolo wana buta tokomi pembeni ya suka po namo déjà keno basala biso ya signal keno oyokosinga parceke émission kozala azanema milai mikonzi na biso baza bafromation mikonzi na biso baza barosicrisien mikonzi na biso baza barekanka mikonzi na biso baza batakatoliki mais bino bolobi ke non nzela ya solo ezali nzela ya afrika mpona lobiko ya afrika po congo asauve afrique sini bakongo biso baya na nzela ya afrika so appel nini kosala na mikonzi na biso ya mboka congo en fait pasi mpe na ezali te bakonzi po baza mboka congo bana mposa baaa mais sika bakende na église kimbangiste balakisa bango mfumuku bango c'est ça le problème balakisa bango nani poso balakisaki bango mfumuki mbango ndenge mfumuku sabala mikolo nyonso ndeko mwana namakeno 6 mois eza ebele 6 mois eza ebele parce que na bacirconstance de cause mpona yo omobisango keno église mbasi kuna donc bango donc baza na simiki bango na bango mosusu bana fumuki mbango te en fait bango bana simiki mbango bana fumuki mbango te parce que mfumuki mbango edekala koye mfumuki mbango edekala kobina te mfumuki mbango edekala bref mfumuki mbango edekala koye plutôt sagesse parce que avec mfumuki mbango oza na sagesse ekopermettre oke tozandaki sa lelo oyo ona kila kishasa nakutana baleki leki moko komona ye bango ekimi leki wana azoproduire courant à travers mopepe te rends compte leki wana voilà aproduire nayambaki etana kelele kishasa akutanaki na leki wana aproduire courant à travers mopepe na kati ya vase oyo basalaka freon estce soki tozalaki na bato na bwania soit nabenga bandeko moko bayo bakokonta na facebook soit disa baza po bankateraka bana mpona formation boye na bonaki siko formation bino kokadra bana ya sens nini avana ya poto toza na groupe moko babengi GPRS na Kinshasa awa kuta tozali na technologie tozali na émission na bio yango tozali mpona ndakisa mokili eza synthèse c'est-à-dire mpona lakisa ke batiraka attention te kolanda message ya mfumu bango atikaki na ane 80 mopepe moko ebimaka baradio mabaya eyekapte Brazzaville olandaka yango batiraka attention yango te uta ezaka peo mpe invention na biso soki toyebaka kofaire revenir bato koréveille bato eloko batiraka attention te omoni ke eza niveau politique eza niveau nyonso ya religion lokola bayebi mfumuki mbango te bazwi kaka mfumi oko oyoka bayebi ye te kokende nkamba yali koyeba mfumuki mbango te koza na église kimbangisi ya koyeba mfumuki mbango te elo tolobaka yango wana parce que bon
Tout ça là boy. Ouais. Bah continuer ça les gars déjà pas papa Kenda. Le voilà représentant de l'école. Mais les gars ne pas net. Il pas équipé par le moment. C'est ça. Alors, restons dans mes années. Positif ou négatif, bien on bien. Mais le même pas continuer à Kawana, bah ça appelle un schéma pour le ballon en français. Buta. Schéma bah il pas pour mon cours de non. Buta. Bata so question ça. Tout ça là boy. Et là on a le lobby ezali très mutuya. Et là on a le lobby na 80 ngana zalaki na ba 15 ans. Tuaka na ndeko mwa uta kumene Shabani na pisi mbote na musika. Shabani. Emma. Kutaka sasa na Luanda. Tuaka pisi wa age moko. Azusala na mabaya azusala atiba sete basinga asali na loto zo radio. Moi ba dio kala melo. Ko ko talo ko taka basali ba che. Zo radio. Biso pe to sala ka yango pe. Et puis ndeko na pe abana ko sala ba faire. Mais le gouvernement est très important et pepowana yake logo wana. Alors na kopesa yo tout ka émission oyo po ngongebeti. Mais na kopesa yo deuxième émission faut lobela ba cause nini oyo ka Afrique. Ba moment ni obisto perde po auto ko ratable mo soto zoni na bokoko na biso soto zoni na nzela. Po eloko wana doki ngambo ko ningi singa po na viva yango. Na viva yango. Ngai mbuta nakena na Congo, nakena na Luanda, camion na Mercedes zo mpani. Baba soki ni de kilas. Je de kilas et bombaki. Ziki bombaki nakena Mercedes na kuti yango na $50. Na tambuli mais camion na mutelo zela mo faso mango dans 5 jours. Na teka ngo na $12,000. Ça non nanti. Na 90. Mbutu na na mona petit moko boya sala ka ba jeune de classe. Asala ngo doki asala mbeli ka boya na doki na simanda ko ka asala yango. Donc asala apesa ka jeune de classe na soma ngo na valeur ya wala de 350 na soma na valeur ya $35. Camiona tambula pe na tambula na ngonga moko emo et puis na teki yango le susu. On dit que le bien ko donc na tali ba valeur obisto o ba continuation bazoko perdre aux le radio ka boye. Donc yango na lengi ki non to ka émission oyo bala na seka ndila TV ezali so mingi oyo bala mbuta na biso nentilulu na moni penza ke noto bokoso ka mingi na Kanzila TV po atali sa biso ba makamo mingi oyo yebi ona découvrir ce que c'est très important tout ça na posta batu oyo ba ko laksa biso nzela batu ta to lobi futuka wana pambo vidi la futuka bena batu ba laksa biso ndeni to kotambola ya to na posta ba mbuta nsilulu ba le mingi na Kanzila TV pona ko pesa ba information kitoko mbuta mono ya suka na Kanzila TV bala dayo Matondo yali mo asuka te mais maluba bokaboni. Ya maluba bokaboni ingeka. Namuni yo bozo ozaba na ndwenga. En tout cas maluba bokaboni yali ke to pesi matondo mingi na mfumu kusika mzala mpanda pena ebapanzisa nyonso ne pambuta ne ndombele. Pambuta nyonso bazolanda biso. Boza ebele mo to tamine zalité mais sauf que toto beta cité lolenge bakonzi ya politique bakenda nkamba ba matape mongo Kongo. Na epité na kopia moi flash moi moke mbuta tant mbuta ministre oya nini ya sport comment on dans le français na ala kisaki démonstration de force avec na mongo Congo tant azongi mais au moins pas si peu moi ce qui ngada yake nakata gouvernement na tika yetile dans l'ingasa ndio baba fire bazana ngote. Pour nini? Parce que a démontré que sans reconnaissance, il y a beaucoup de gens qui ont match liboso. So de reconnaître bangote, sport ne se remataka jamais. Mais il y a abandonné ça l'effort, il y a réunir beaucoup de gens na kanda wana pour de façon ba reconnaître bango, alembango alongolié. C'est quoi ce comme le sport. Là de bike bokenda, bo se ressaisir.
Bon la sonne. Mbuta Mobutu, papa Nabiso, Alobaka, pour mon pays, le Congo, vraiment il s'agit de contacter le diable, je le contacterai. Ban école Congo, kotalisa ba politicien so ba kamina biso ndenge to lo ba opportunité oyo to so raté pour to so monde ba koko ba longo ba zo pesa biso ba chance o nin to démarrer Afrique exemple le baki à radio o ya mwana so bena corona mo pepe ya on to pesi yo 15 minutes pour expliquer kotalisa ndenge to ko sala to ngate ba to oyo bazo ko bimoni se mana mukre molimo pour que no ba aider biso to batamsa biso to ko mapena moment ya invention ko na biso ba yindo maloba na mboko na yo matondo to likia so de tal sek na maeleka kete na bane 80 ou 81 so de bosanité ya na bandeko bana donc biso na elenge bilenga na elekona to sala ki ba radio ya mabaya radio mabaya na ya constitué na dio du ka mike na ba cité banine mais ekozwa tina Brazzaville na mfwa to capter mfwa ezaki période oyo mokila molimo na biso atina mo pepe kana ngo invasion sa nini ekoki mais biso de sa nini ba kulutu ba très attention na ngote timo pepe na sa nini eleika ka bongo ya mi balé tanto yo ya susu ne leko susu nakata Kishasa ka so de nakata Kishasa to sana bambasi o de bengi bana bazoko kela mais bazoko tia wango attention te tona mbuta mo bengi nani Mutangina mao wana asala mutuka ya rayon solaire biso moko témoin to simba mutuka wana à l'époque mbuta Herodia to kenda pona total ndoka singa kanini juste kaka banka data la chaniki wana apata local mona chanik tango mpe veneza koya akokota na atelier asepsa na ngo posa vous imaginez ndeko oyo wana to kenda ele ko mbuta Herodia Mbutero de tina ba conseil ba yambai. Ba conseil ba yambi na to tama comme nese to ta. Na wa pe ma passe. Lelo yo, libosa saki mutuka courant. Ya wonde ba France ba commencer na ba kina na ona exposition na ambassade de France. Na Kinshasa, ba sa l'exposition de ba kosa ba ngo exposition ani ne concours. A démontrer nyon sonzo ne ba iba ma yele na yo, ba kamera za la ka iba na yete. Ba France ba sa mutuka ya courant. Faut a changer ba donner. Après c'est quoi avec rayon solaire. Si les deux, on a son na suite à ndeko wana te. Tant Mose Kabila azala ki awo. Leki moko asala bombe, we ningisa ka aéroport ti ville, ti Zambie. Leki obsa te yambaka leki wana. Maquette pas masaka maquette wana. Mais moi Mose Kabila a un chef de l'État très attentif. Na ba génie. Leki wana ayambaka ye invité d'honneur naïe, ministre au babé il y a recherche scientifique aya afin dans le protocole mais président nous allons nous les qui va me mêler moi na wana asala maquette akoti simba akoti mwana asole na mwana ba sole na mwana neti papa na mwana délivrer le ndenge na singela salela ndena ngongana ngokunza bengi ministre de recherche nini recherche scientifique ayekoya azumwana na kena disposition na bakena na campus ndesika basala bingunduka oyo wana biloko oyo walisaka keno bombo wana eumela wakutu te nele kwa mbuto ba Jean-Pierre Bemba ntango baota mwa kokoso ezalaki na kata mboka esali ke na bombo wana e baaméricain lokwa balanda lokwa trahison utaka na kata mboka na bino kaka bino ba traître basala trahison lokwa yaka stocké na opopote kende na kibomango ça nini ba saboter na aéroport pour pas partir na aéroport ba pour là ça toujours le ba kemba ile bozo ba liboso ba ile sima Second kuta oyo mupepe mona na atuzo kurana mupepe est-ce qu'on explique moi est-ce que c'est impossible matondo na etene wana tokuta petit qui comme on est ka comment on résout qui ma biso mais toi pas qu'on a bilé na bango to kan photo na biso atem se photo ngo le ki wana to kei totali musa bazo sala
na kata YouTube peso bobeti yango Francis Kalonji leki wana ezala babengi nini oyo tobenga tracteur wana asala yango avec mai à l'aide à mai wana na mona kingo donc yeka mutu asali kaka wana à l'aide à mai donc mafuta teni te nyonso ezosaka na mai kaka mais congolais aza toujours rêvé mais ezosala donc ezosala cercle complet makambo te oke boye soki te azitourne ezotourne ekotuna ta ndenge elingisi nombre de tout ekosala bozo comprendre ka valeur ya mwana wana te akiti wana ayesko kosala courant à l'aide de l'air babengi mopepe acomprimer yango acompresser yango nani na tio oyo bateka banini ba gaz ba bonbonne wana donc na kati kuna tant que to sona bi ya soki na tonti mopepe na pompe afula wana na pompe non asali mopepe wana esili asali générateur na ye et bana so transformer courant na l'aide à mopepe wana abana ngabi non tato na kishasa bi soki na zui ba benga nini ba biloko epesa courant na vélo ba mengo nini ya bovini te yana kuterme ba benga ba cha na vélo soki oyo tambola boye mone pesi minda ba générateur soni na zelo ma bonga lobaki na benga moninga mo azanga bien en tout cas boluka na tala biloko na mais ataki tala kiango mais capacité azo luka ezaki yango te mais tout ça toujours na recherche biloko wana soki to découvrir yango to kotindela yango tu t'imagines leki ya bongo bazo ko tirer attention na kata mboka te pourtant recherche scientifique n'est pas so musala ngweza kanini formation bazo luka ba former bana n'est pas so formation bazo luka pourtant le même leki wana akoko former ba ndeko ne belé fera musala wana ebote misala na minute secret eloko wana website noké ekoboma groupe électrogène parce que groupe électrogène pour fonctionner faut cha essence faut cha mazout. La raison pour laquelle ba boy ko komata leki wana ko ba biki so ba matisi essence ngo ekotambola te mazout ba ekotambola te groupe électrogène ça nini ekotambola te malabe buta libanda ba consommer non mbote so appelle no sala na ba politique africain pour bazaka na Congo te baza partout baza na Angola ba bilembo zo l'accent partout en trois bilembo ali partout l'autre c'est vraiment que bande ko nyonso o bazo kamba Afrique eloko liboso tolonga ba frontière oyezo kosala ke bilembo na Congo ezo pola na Congo pour ta matériel nango na Cameroun ndakisa bilembo na Cameroun matériel nango na Kinshasa mais moi ya eza ko bachele mondele azomona siko même baleki wana to ndakisa bona na Kinshasa kama za okola osomona diamant to za okola bona ki diamant mona cuivre mona cobalt zinc manganèse nyonso boyo ko bolo bande to baka keno kongo ya mboka bakolu ka teka no mama ki nazana ke teka po afuta so sous taxe basala nini laisse tomber c'est pas ça ça dit y a pas distraction ou pas distraire biso mikolo lekaki na landaki Macron le président Macron ya France a walobaki par rapport à la crise de l'écart a refait réfléchir bango eloko moko mais eza Congolais kuta comprendre que parce que Congolais comprendre que mbele bande roba commentaire ba ça se marche te là ça se marche te abisi la crise ezo ko augmenter na Europe boye par rapport à ce biso to sala mikolo lekaki basala kini banane bo socialisala muta Sarkozy tawa yaki wabi moyindo webi histoire na yo te c'est le moyindo weba na histoire na yo taki na Dakar na île de Gorée mais moyindo solaki makamao malamu te ay ba fingi azo se ay bon yo le ndeko bango kende calmer bango kaka eleki pe kaka bongo mais tant to baki makambo ya sola inkoni phrase on etikala pour ba reconnaître bino ba yindo te pour de kuba kwa ben koni mais ba bosani ke sans biso nde bazo lipandese bazo na eleko te kimo bazo na mote mais milimo oyo wana etelemi na eleko oyo balala so pongi te bazo na kimia te jusqu'à ce que bakoya pour ça réparation na Congo et réparation au ça ba pas banani et pas avec les pété
soko appel na yo na ba jeune oyo bato o bazana boyebi boyebi appel na soko eza ba se comporter ndeni. En tout cas na websa bango ke bakoba elo na tango nango mutu aboyebi akoyaka akozalaka mikolo koya oya ko considérer bango ta ko considérer bango ça donc pas munene mbala moko parce que baso bandela ki déjà na ba difficulté bazana nango na eleko wana difficulté za société bakoza bisaleli po eloko ozobonga bango nini ya bisaleli soki bakulutu na biso oyo bazokamba ete na politique batiaka bamoyen na bana oyo wana nde silokomi mosika lelo bamoyen bakopesa mingi neti na kokende babourse mais bourse yango ok yokola nini peut-être na nini ndakisa neti mwana ya Francis Kalonji so otindi na bourse na poti po ya yokola nini parce que badoni sanza nango déjà na mutu na ye mais ce que tant tozalaki wana mikolo toleka komelenga keno azokende Maroc ake sala soki étude na Maroc ngabi leki na eso yebi teke mutala me na Maroc ya juste soit exploiter yo pour balekisa pe carrière no mbala moko kuna esila bako baleka na bakomisa lokwa mbula basaya mbutangi na mao donc mais pas se comprendre que ya mo monique tango baka bourse o basalaka ya n'importe qui te ya bilembo ya bana oyo bazana bilembo nde bazwaka etamba ko ya kote ope ya po basala ba bakoyi bango pe ba étouffer ba yibi bango ba étouffer bango mingi bako ba net ba ndeko moto landaka mkomsuke no akoma liboma parce que mayele lekaki non awutaka poto azongisha pa kuma liboma parce que mayele lekaki non ba capacité ya kati na ye l'opposition ba exploiter yango pour a réclamer mokolo mosusu te ba tie ba tongo esengelika comme kizengi azo na mboka na ye mais comment on comprend biloko wana te muti soko poto wala to bonga 15 minutes yango to komi soko mona ya bokabani moi suka te bokabani ngeta maloba bokabani ezali ete bande ko nyonso obozo sana ete na technologie yango to benyango technologie bomi tumusama te diambu entango andi soki bato bazo tira attention na bino te biso to tira attention na bino ba œuvre na bino nyonso bozo tia na ba net tozolanda yango mais tokoki kobeta tolo te mais tokobeta nde mokongo de façon que mikolo koya tokutana na bino mpona orientation ya malonga ekwa kozala mpo bilembo wana ekwa kofanda na ndenge ke esala soki koleka oyo bozosala boperfectionne yango koleka oyo bozosala mais bobundaka nde bozobunda wana na moyen mécanique moyen industriel koyaka mikolo koya nde yango na kosenga susu na bandeko nyonso ntango oza na mwa possibilité mwa mbongo na yo na place oleka wana baloisir boencadre baleki wana bayeni pepe ezali bozwi baleki wana bozwi kaka ata lokale mobimba botia na yeni pepe mpona baleki wana ntango mwa vision na ye akoti na tele ali yeni pepe asali tatata asali mwa bibende na ye asangisi bamosusu botia wana shanik metal wana yali esika bibende na biso ezali donc bozwi bana botie bango na baplace wana baza na accès libre ya kota na baatelier basala mosala et mpona kosala mosala wana esika bapetio mpe koyeba korenumere bango baluka infiske eloko kolia basala so na tanke elukaka biloko kolia libanda te donc boluka koencadre bango de façon ke azanga eloko kolia te ya komela zanga te na ntango aza na posa po epesa ye bwana makasi susu de façon ka développer makanisi na bango soki tokosala bongo na olikia bakokamwa ke Congo parce que d'abord Congo yali mboka basakanaka nango te po Congo bapotentialité nyonso to na kati ya Congo kokaza te toka baspécialiste ya musique te to baspécialiste ya musique te to baspécialiste ya nyonso yango mona bakongolais asadaptaka na seconde esika azali Congolais asadaptaka na seconde Afrika asadaptaka na seconde tokanisa te ke Europe yango ni mutu epesa biso bwana te biso toyaki mpona to découvrir auto découvrir mpona tanto kozonga tosala mate kosalela yango mpona ezongisa mboka na biso maboko na biso moko kolanda mate tozomona kolanda mate tozolanda malembe tozotambola kolanda lolenge tozokobserve malembe nde bango bazaleli ndenge seke mpe biso ezala na mboka na biso
bango bazangi metande baza bon bisa batuza nango point d'interrogation mbuta mono ya suka maton te moi bokabwa mono ya bokabwa moi bokabwa to bike bakonzi boliko nano nzela ya okuta na mfumu kusu comme ça bocha bango pa l'épreuve nde bocha bango sa l'épreuve maton balandi na biso totobeli bino ebuyela mbula malamu oyo ezoyela biso tokokota biso surtout na 2000 na 2020 selon manaka bapaya selon manaka bapala ya bapaya ndenge mbuta selon manaka ya bapaya oyo memela biso mbula sika mais biso ya mbula sika te population de banaka depuis septembre mbuta matondo mbuta toki na musika matondo bandeko na biso en tout cas 2020 ezala succès ezala victoire ezala année moko oyo ya boyokani ya bolungu ya bomoko ya Congo ingeta nunga tununga Ngele kwa mbemu na Congo kele yango yo émission na bino yango yo pasi bokoleka na plateau ya nebiango akoyamba bino mpo ya kufungula bayindo miso olamusa bango po bayeba kibo bango oya kotala oya koyoka oya komona kimona meso kukiele ekolobisa onini tozonga na nzela oyo tobungelaki oya kotala oya koyoka tozasuna ntango ya kolala te ekomi ntango biso po tolamuka moto tolamuka kiele elingi yo ozala ndenge nini futuka wana ya pambo ya pedila ukiela ye po azongiso na nzela wana po ozonga na nzela ya bosolo na yo ukiele yango ye ukiele ye na tongo po elamusa yo kibo biso ukiele nde ekati makambo biso to Kukiele, votre émission de toujours. Kukiele.